Kosa poto artiste na ngai. Kosa poto, merci pour ma présence. Kosa poto. Kosa poto artiste na ngai. Kosa poto, merci pour ma présence. Kosa poto. Kosa poto artiste na ngai. Kosa poto, merci pour ma présence. Kosa poto. Kosa poto artiste na ngai. Kosa poto, merci pour ma présence. Kosa poto artiste na ngai. Kosa poto, merci pour ma présence. Kosa poto. Kosa poto artiste na ngai. Kosa poto, merci pour ma présence. Kosa poto. Kosa poto artiste. Moni bayaya ndenge toodile mouvement et défaut na sens nini? Tomovene barépétition ndenge tolingeli, torépétaka kaka semaine deux fois pamba, lundi, lelo dimanche. Lundi passé nabengi virus nana chaudron, nabengi président Gaivota nodilmo na ville. Yo kutu ozali kutu, ozali na voyage noka lobi awa, yo kutu na bafere oyo te, yo nakona te, mais virus na yo président totartike mabe to na banula awa kaka na chaudron to banula awa. Merlin Mavungu, mama paradis, facha bankwa mpona nula chaudron ya samedi. Soyebisanga toyeba sokoni na répéto, to répéto ata te, à part bainterpréter. Président, s'il vous plaît. On est là aussi d'appeler la très important. Si, si. Donc, on est babiloko de spectacle ezoya neti nga sizonoki ya kokopede Mingimingi tokobana oloba boye, plus important eza on est des musiciens, faut toyemba, tobeta. Bato ya nsima oyo biso tozosela bango, bakoya na bango koadapter, kopesa bango nyonso. Sikoyo champ evanda, bana okanga vide ya masa oyo, ata soki ayela tobenga na okanga vide, tobandisa champ. Mais sikoyo na ndenge te obeta kelele na mawa mosusu, loba nini? Yelele makwidimangwe, toyemba mabeti, toyemba mabe makasi. Tokenango bien. Yo oyembaka na fani Gaivota, oyembaka te oyo na deuxième vote na ngai. Toseke président ayeba nto toyembanga na siso. Yelele mabwidi mangwe, yelele mabwidi mangwe, yelele mabwidi mangwe, mabwidi mangwe, yelele papa palata, yelele mabwidi mangwe, yelele sisoka ibote, yelele mabwidi mangwe, oyo mama samu na kukuza bajo pana ye. Otaniso kaka ve. Nakiki te mpango ngai komi lokola nini? To répété, to na répétition. Sida ngai nakuti yo uza na mutu ya mayeli, uza kusiamila kaka mikisi. Misiki papa. Et puis misiki yango eza kobeta, eza kutengama. Ezotengama te, tokolende champ. Kukola ngai nazoza kati kuzuwa nienenie. Yelele mabwidi. Alibaka te. Yelele mabwidi bo balobaka. Yo ozoloba Bobi Mavwidi azalaki ministre. Toyeba yelele mabwidi mambu. Élection. C'est-à-dire que makambo ezoya kala te yango. Bino bosala makambo esa koya. Kasi ndule te. Shida. Papa. Ekalakino meso bangaki sioto. Merci papa, merci. Mbodo mafundi mayemba wino. Merci papa, merci. Ozondima melesi nazofinga mama na yo julia te. Ah, merci. Ndimaka melesi, nafingi mama na yo merci, nafingi tata na yo merci. Okoki kosomiselanga te. Sida afingaka batata bato misusu awa, awa afingi bango. Ah, ye, c'est l'éducation. Les pétitions lelu awa te. Ah papa, totokangisa baplan ya Chantron samedi, papa, tayo moko vraiment. Chantron nani akobeta kuna? Biso tobeta. Boza na orchestre nini? Bozalaka te na décharge moko te. Bazali na baye répétition te, papa. Yo banda kolepeta wa mwana mwasi nini na ya baza kobela. Banani? Badanseuse na biso te. Baferlini Mavungu bazalaki. Bazalaki ya badanseuse. Kasi bato basutenaka biso. Bango. Finish. Ozalaka na bapede wana, baza bapede balapitaka wa mwana mwasi. Luvunu, luvunu. Papa, luvunu mpo. Ozalaka na bapede. Bazali badanseuse. Kasi ya basi bazalaka te, mibali kokomisa bango basi. Oyo mosusu wana ye pembe wana etiaka grata nao. Bon, yo moko oloba sikoyo seke Verline Mafungo aza mwasi te. Yo moko oloba Verline Mafungo, mama na paradis, aza mwasi te. Alelaki ye jour wana, tala, alelaki ye jour wana, avandi awa mpe na biso abimi awa awa awa. Abeba Verline Mafungo. Abeba Verline, na nsima Verline ebaka mpe. Ozolandaka makambo nyonso yanga nabi. Tala, omoni eza boye, omoni o père na biso sida o papa, makambo mosusu toyebaka ndenge osala yango. O papa, pesa ye 2000 $ wana. 2000 balles. Yo pesaka père 50, ezalaki mbongo moko boye, tokani yango na contrat, eza 10 000 $. Apesa yo 2000 $, eloko wana eza mpa na ye. Kaivota, Kaivota, papa. Ngai papa na yo oyo troisième fois. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki papa na ngai aza na mbongo, toza na mbongo. Oyebi te, po toza na mbongo wana esengaki natanga vi oyo ozomemelaka ya miziki. Kaivota, nalingi yango te. Jamais okomona un musicien lelo bazomona ke bamusicien baosala nini. Oyebi bavie ya bamusicien? Olingi obanda kosimba kisi, olingi oteka ngai. Dior, la maman des garçons. Papa, nga nde nalingaka yo mpena, papa, nga nakoteka yo. Soki sikoyo olingi classe, lobela, olingi classe te, soki olingi. Mais nde naza boye, naza déjà na diplôme. Soki nazali na diplôme te, mais lokutu eza ndenge mosusu. Mais miniti oyo, mama, mama, ata yo moko, yo oyebi ndenge nga nazalaka mpena papa na ngai. Ngai nde naza boye, nakolinga kutu te mabe mpo na bino, mpo to na foyer oyo nayebi nde oza motu moko boye oyo barespectaka na mboka oyo. Papa, so nasala miziki eza mpe mpo na bien ya baréel lobi bino yo mpo sepelaka nango te. Mama, lobaka na place. Okoma mitelengano, okoma merci ya bayanke. Mpona nini biso ngai na boso bato kosunga bango te na miziki na nono? Oyoka te ke moto moko abeta miziki na vie ase retrouve, anginda, asunga mpe famille. Nano oyoka te? Tozelaki quand même diplôme, chéri ayaki biso diplôme na 17 ans. Awa bientôt akokisa 23 ans. Topesi chance asala yango, eza posa na ye. Mpona tokanga ye na miziki, okosungo te, tokosunga mama na ye te, tokosunga réel te. Yo mpe tika na matoi na ngai nanu, tika na matoi na ngai boye. Falanga, falanga. Ntango kuna, ntango kuna. Kasi sina kufuli oza na répétition. Basista. Papa Falanga, tiela yango kuna, tiela ekita wana kuna. Ntango wana. Nalobaki. Mwana azokende miziki na age na ye bientôt 23 ans, mais guitare akendaka koloba bato ngam nasombelaki ye wana. Napekisaki yo te mpe. Aminiko, mwana ya roi, oh, mwana ya samadi. Torépéter na. Kantina la vie ya lelo. Papa, omoto komo distrait biso. Papa Falanga, torépéter kuna ya nsima, za calme. Zalawa, chéri, topesa mwana biso mobali chance. Toza na bango combien? Toboti garçon moko, fille moko, topesa bango chance. Réal, arrête d'abord, toi. Tika Réal kaka boye nde ozopesa éducation ya mwana. Oyebi te suki ya pamba ya mwana ezofingisanga. Pourquoi kokoma tala? Regarde moi, Kaivota boye 20 ans, mwana Sadam oyo bazopanza sango ke partout moko na Congo Central Sadam. Sikoyo batala mwana nga, tala suki, tala mandefu lokola Ben Laden. Nalobi na yo, nalingi makambo ya miziki na ndako oyo te. Mwana na ngai faut atanga, abima docteur, abima même avocat. Non chéri, donc yo lokola yo otangaki, obima intelo, donc mwana ofalandaka makambo yo osalaki. Non, tika mwana asala posa na ye, mpo ete kokokanga mwana tokange boye ti wapi? Tika mwana asala posa motema na ye. Non, sikoyo wana ozopesa mwana nini na miso na ngai? Napesa nini? Na papa nazolobela ye, yo otelemi. Non chéri, posa na ngai eza ngai nafu tosunga mwana misiki neke ya liboso. Pas question, pas question. Ngai yo nalingi koyoka mwana misiki na kati ya ndako na nga te. Oyoki? Mwana oyo faut atanga. Naza na posa sisa baclasse nyonso. Soki alingi bameme na mikili, bameme na mikili mpona kotanga. Pas question ya makambo ya misiki awa. Oyoki? Mwana oyo aza na baprojet mosusu mpo na ye, il faut que sisa classe na mikili. Oyoki? Fatima wana azofiotola nani wana? Fatima wana ngai azofiotola. Biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye me apaka juma Gladys Esoso. Naboya, naboya koma imbomaka toye. Tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye me apaka juma Gladys Esoso. Naboya, naboya koma imbomaka tasinga ye. Okoma mitelengano, okoma merci ya bayanke. Ah, male Gladys Esoso, tikanga na ye. Tu es un chien. Il faut avoir l'argent. Mais oui. Maman libele moko. Mais oui, omoni ke makambo oyo nayebi ke tosuka nango te, toki fêter quelque part, nayebi te soki yo okoki. Non, il faut fêter. Oui. Parce que makambo na biso ndenge ezokende, et je vous assure que mon cher ami, ce n'est pas du gâteau. Hein? Oui. Avoir l'argent, c'est pas facile. C'est pas un petit. Côté, c'est tout mon frère. Il faut avoir du charisme, ok? Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye me apaka juma Gladys Esoso. Naboye, naboye okoma imbomaka tasinga ye. Okoma mitelengano, okoma merci ya bayanke. Ah, male Mando Bafali. Nasi banda lobo bandaki, papa aza masolo na solo na papa, aza masolo na solo yango. Tovandi awa, naza na mposa olobela biso likambo nini oza nango olobela. Bon papa, eloko nafanisela ye bino eza ke baprogramme to na ndosala, namoni ke nakomi na suka, nakomi na période ya studio, nazokota studio vike banzembo na yo na ya mama eza na kati yango. Nalingaki ke osoutenir nga mpo naza na bato oyo bazaki banzembo na bango eza na kati, lokola baprésident Fali Makengo, banzembo na bango eza na kati, bajunior Makiona, banzembo na bango eza na kati, nzembo ya yo mpe papa na mama eza na kati. Obwaki biso. Oh, nayebi biloko mama, donc nde eza boye, naza kaka na posa ya quelque chose na bino mama, nakota studio mpo napesa makambo mpifo mpifo, faut ezala ya solo. Eh. Tina nini ngai te, papa Sadame Ngoma? Tina nini ngai te, mama Fatima? Tina nini ngai te, Real Madrid? Tina nini ngai te? Ozobalanga te, oza mama na yo, oyo eza nini? Papa, eza mélodie, eza biloko ya sika. Papa, omoni eza boye, mo nzembo na bino miniti kutu nde eza boye, yango nde eza na impact ya makasi. Yango moi ke nafandisaki bino mpo bopesangaka mbongo ya studio nakende, eza na bato ebele kutu bazosela. Nalakisa mama na bino nga te. Papa. Ngai te, mama Fatima. Tina nini ngai te, mama Salame? Yango oyo. Yango nabenganaka na yo. Ale ekomaka awa ote papa nga naza Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye, me abaka juma Gladys esoso na boye, naboyi okoma imbo bakata singa ye, okoma mitelengano, okoma merci ya bayanke. Ah, male. Mando Bafali. Gladys esoso tikanga na emotion. Ah. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye, me abaka juma Gladys esoso na boye, naboyi okoma imbo bakata singa ye, okoma mitelengano, okoma merci ya bayanke. Mando Bafali. Gladys esoso. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga ye, me abaka juma Gladys esoso na boye, naboyi okoma imbo bakata singa ye, okoma mitelengano, okoma merci ya bayanke. Ah, male. Mando Bafali. Gladys esoso tikanga na emotion. Ah, male. Chimène Dior, la maman des garçons. Love oyo ozomemanga lilita ye, l'amour oyo ozomemanga lilita ye, love oyo ozomemanga lilita ye, l'amour oyo ozomemanga lilita ye. Sele la bande. Mobali wana lali mopanzi wana, ye nde moto azomonisanga bapasi oyo. Papa bana na ngai eza nde ye, alongolanga na Kinshasa mema. Sala mpe obala na oti. Naolanda te, lelo oza problème makasi. Naolanda na Alobi nde. Abala, aza na ndako na ye. Ya kolanda te, toyebani. Comme bano te, otala mobali na nga te. Mobali no grand frère na nga. Soko mobali na nga. Yo yana soko nga soko mobali na nga. Wana mama na nga. Olando te. Obelela yaya. Yozalaki. Bayanke. Ah, male. Mando Bafali. Gladys esoso tikanga na emotion. Ah, male. Chimène Dior, la maman des garçons. Mama masolo. Awa, awa, place kosala débat ya bashi. Tala motu na ngai. Toye matolo yaya. Toye matolo. Oza matolo. Oza virus. Sele la bande. Mobali wana lali mopanzi wana, ye nde moto azomonisanga bapasi oyo. Papa bana na ngai eza nde ye, alongolanga na Kinshasa. Si, si. Président. Oui. Ndenge eza boye, nkunga esi ekoti. Deux fois, ti. Nkunga ekoti, ba finition. Ba finition neka etikali mabanga ya président mère na petite terre. Mabanga pe ezali yo, ezali yo. Ezala sadiki. Est-ce que la reine? Donc, président nkunga oyo ekoti nayebisa yo. Président, ala, na comprendre que wera yembela nanu mutu te. Omanda na ndo oloba na kati ya studio. Mon président Mike ye. Président, nde eza boye, mambo nyonso déjà esi esila. Nzembo na yo, na ya mama, na ya petit sœur. Donc mambutu sisi evideki da kala. Donc koya na biso awa eza kaka yo moko oyebi. Pesa mambo. Tozwaka mbongo ya studio. Si si. Tokende tosisama virus. Oyoki te. Yango kutu omoni eloko sida bile nalobaki totuna président apo tobimisa projet ya studio soki tokoki kotia mpe adresse ya palais na kati ya nzembo. Ok. Non, omoni adresse ya ndako na kati ya nzembo wana bokosala yango te, wana seke bozoprotege nga te. Omoni yo na mboka oyo amuta Gaetan zokobrand soto dedi kombo ya adresse na kishinga mpemba epesa mama maka makambu. Wana nga na boyi botia adresse ya ndako. Président Mike. Président Mike yamonaka titre. Eza Président Mike Mauso, yango tokotela na Mauso. Boyokanga, boyokanga. Maître fa bozoya awa, président apesa mbongo, nazopesa, mais ti sikoyo na nayoki nzembo moko ebimi te. Yango studio yango nayebi te, boyoka. Naboyi te, yango studio yango nayebi te nzembo ekobima jour ni boyebisa nga nzembo na jour. Président, excusez, tobosana kolobelo président, banzembo wana na ere ya montage banzembo ebungaki na machine. Matro. Zokopa yango sikoyo tobandeli sikoyo kota sur studio. Si tobandeli baplan tu ya si. Lokola bobandeli banzembo nyonso, nalingi nkombo ya madame zanga te, et puis ya petite en plus bosalela bango mpe banzembo ndenge bosaleli. Ya bango moko. Wakutelaka ata jamais. Virus omonde eza boye o président nyonso pete. Mauso, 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 na mama. Yeah, mauso, yeah, mauso, lele lele, ozili mwinda ya bolingo zonga Mariana lele lele. Merci. Président Bilamba. Nayebi te, namonaka bino mpe ka awa, nayebaka te leader ezalaka. Charge ya lie nga aza fils ya secrétaire, eza question mouvement. Napesi mbongo. Wo boyokanga, boyokanga, boyokanga. Botia vraiment matoi na bino awa. Maître fo bando oyaka te, napesaka bino mbongo. Bocomprendre, il faut mpe nalakisa bino ndenge ya koluka mbongo. Si si, akone pas ademande. Bokobanda kozalaka boye te, boyaka napesa wana. Président, nakosi so eloko moko, président. Telefone yango chanza corps. Telefone na ngai. Nalobaki kanga se matoye, tika biyokayoka. Napekisaki. Oyebi baproblème mingi eyelaka biso na kala telefone. Songa natiki yo oke kota oyeba kosola na ngai. Yo mpo oza singa, nazosolo komi ntango ya kokombakomba na nsima na ngai. Malanga emuna komprenaka te kosala awa na ndako ezaka nini? Kutiaka propre, kufungulaka portayi, kukendaka kusumba biloko. Keba nini eyo zonga elongi pamba. Siko awa mosala na ezali awa. Kulungulaka sali te bo. Otila biso poussière, papa. Mutu nini nazo comprendre te, eza nini, papa? Pardon, tika te tozosola. Leli tokomi, papa, il faut kusanze bilambo, ngungi eza kuto. Ezotonda na bilamba na ngai. Pardon, na boyanga balobi no makambo ya. Ezotonda na bilamba na ngai, ozoka ndenge azoloba. Ezotelanze bino te. Ozoka ndenge azoloba. Balobi likambo ya kode yango lokomi atake na papa Falanga, makambo ya kode nalobi no nazwi nono explication te, mwana otake pa na ye. Ela epe ya bakisa. Bonsoir. Kaivota. Toujours musique kaka. Toujours, papa. Yo nde moto osala nga mpona azala. Kokotaka na biloko na wana te. Ozala yango sola na ou bien oye kokotisaka te, oye kokotisaka komisaka marke. Yaga, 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 je suis là pour parler des choses sérieuses, s'il vous plaît. Réel. Tika tika, réel aza masolo. Ah papa, na yo okomaka pour réel. Mpo na nga te. Silence. Artiste, artiste. Mwana liboso eza nani? Toujours. Voilà. Mais c'est nga nayebi ke soki yo oza te moto remplace nga oza Gaïta. Oui maman. Musique. Te na musique aye musique aye liso toso mu yongo kaka te ye aloba te Real aloba. Mpo na nini? Nga mwana nga ya. Real alanda ba principe nyonso napesaka ye. Wana papa okomokabola. Non, nazokabola te mais yo. Nga nayaka na Gaïkota na libala. Bosuti nayaka na zeta Gaïkota awa to ndenge nini? Toyokana te na makambo ya miziki na ye. Pourquoi tu fais ça un problème comme ça? Ye sikoyo yo olingaka Real te. Ye aza mwana yo te kasi. Nakoyina mwana nga mona kumbi zemi ne mpo na bosi nakoyina ye na makambo na amelisa ye ngai te. Soki nakoboye tika okotisa division wana yo nde olakisaka yo olingaka mingi Gaïvota ngai mpe nalingaka mingi Real. Papa eza nango débat mpo na nga te. Toyoka mambo Real alinga loba. C'est pas ton nga loba. Nayebi wana. Sikoyo Real aloba te. Te na tuni alingi aloba nini mpo nayebi nanga te tovandi Real aye alingi aloba. Il y a ya quoi? Tu connais Tatiana, non? Tatiana, la fille de maman bébé là. Ah, Tatiana, ça. Depuis maman bango akufa, atika na tata mwasi na bango, papa aosala boye. Eh, tu peux imaginer Tatiana fait 2 jours, même pas manger. Nalobaki kanga sema. Yango Tatiana nini oyo ozolobela? Tovanda na kimia. Napekisaki yo te me apaka naboyenaboyekomaikobakatasi na ye okoma mitelemano okoma merci ya bayanke. Mpona yo demande na nyonso ezalaka oke na ndako oyebi. Papa. Sada mwana na ndako ndako na ndako na ndako na nga. Ndako ya yo ya ngai. Te ndako eza ya nga. Non, mwana seni aza na posa ndeko na ye aza na pasi avanda na biso mabe eza wana. Amesa nakoma kaka lokola mwana ya ndako. Papa Falanga. Papa Falanga makambo etali yo te. Makambo etali yo te papa Falanga. Yaka na Real ya. Nalobi etali yo te. Tatiana ovanda te eza ndako na. Ya bino ndako bongo nango eza nini? Comptoir oto ndeni? Real. Real responsable de la maison. Saddam, trop c'est Non, c'est là. C'est là. Nani? Real. Real. Soko za kusa camarade naza les restes. Luka orphelinat ke otai. Pas chez moi. Lelo yo kufa. Moi za ndako na eza orphelinat te. Eza ndako na eza orphelinat te Saddam. Papa, nga kuna ya na camarade na nga awa. Camarade na nga. Fatima, wana ozolobela ngai ou ozolobela Real? Nalobi ndako na nga eza orphelinat te, na ova na bana nga mibale oyo naboti c'est tout. Na na posa mona miso te bakisama awa te, na ova na mutu te Saddam. Mpo na demande ya mwana na ngai nalobi yaka na elobi yebisa papa. Mais papa nga na ya na camarade na nga awa. Oyo avoyi wana, oyo avoyi wana musicien. Oyo ya Real. Bato babebisi yo bango nde ozoloba papa nayaki na camarade na Papa naza kobeba. Ngai, ngai. Donc yo olobaka te, hein? Eloko babuyelaka yo awa mpona papa alingaka miziki te. Voilà. Kasi wana Lelo Fala ozoyoka nyonso mpo ozwa ntango banda oloba okendeka te. Yango wana, yango wana Falanga. Yo ozalaka kote na nga. Bebe. Okomi kote ya papa. Faut kobakisa papa oyo ata mwa 50 $. Hein? Salaire na ye mati à partir lelo. Merci. Merci. Ndenge olobaki lelo mpena motu na motu fa aloba, opesa biso temps toloba yango mpo omoni mpe tooloba fonde aza wana aoyoka eza mouvement oyo eya su mouvement mokie te, mouvement oyo eya su mouvement moko ya mokie te, eya d'abord ya kovimba donc na bamisu moko boye eza d'abord ya kovimba. Mais sikoyo bato baozela matoi na bango eyoka mouvement oyo ese produit na baplace ya minene, mais jusqu'à présent eloko nano te. Makuku matatu yango wana kermesse yango wana efongwami makuku matatu na chaudron, jusqu'à présent biso contrat moyen eza te. Na espace chez Dem Park epai ya boss Atom Sishuku toyokaki oyelaki biso masolo ke non, tokose produire na Dem Park, tokozala wana Dem Park, boss Atom Sishuku akozala apesi espace, mais jusqu'à présent masolo yango place ekenda moyen toyeba. Nanga virus. Alors président, omoni eloko na alobela oyo lelo eza nini? Ngai nde naza boye na. Naa na bapartenaire ebele. Lelo so nafandi boye, natali J3 Lepasa, papa na Chati azo sponsorize biso. Mais jour nafandi boye, natali Néhémie Gucci, président Bifa. Mon président Bifa. Sida Bilele. Excusez, yoka. Na lobi solola. Sida Bilele. Piris Mamba lobi ana raison. Oui. Mouvement esida to kola da tongo. Siko production eza te. Boss Biva pardon. Ouais. Atie ba mbongo na pour que mouvement ça ebeta ba ndule. Eloko na tika biyokayoka, tovanda na kimia. Napekisaki yo te mpe baninga me apaka juma Gladys Esoso na Président, s'il vous plaît, biso. Eloko na ye, ngai nafongola bino lelo eza mpona nini? Eza mpona président Bifa. Moni lelo toza na contrat oyo toza nango, oyo ekangi biso na makambo nyonso, eza makambo ya président Bifa. Président Bifa apesi biso opportunité ya kobeta na bakermesse nyonso ya Matadi. Nalingai nalobela bino yango boye te, nalingai tofanda lelo nde toza boye, toyebake président Bifa apesi biso opportunité ya kobeta na bakermesse nyonso ya Matadi. Donc lelo nde toza boye, toza na opportunité ya kobeta na bakermesse ya Matadi. Umela, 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 umela. Ye nde moto azomonisanga bapasi oyo papa. Oda 2 semaines tokende, Mike. En tout cas, santé dérangeaki vraiment makasi. Tasalaki badéplacement mpona basoins médicaux, mais 2 semaines? 2 semaines. Sikoyo nde eza boye, seki aza hospitalisé? Vraiment hospitalisé. Non, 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 c'est hospitalisé. Voilà. Merci beaucoup. Moni biso toyaki parce que tomoni ke Mike aza malade, donc ça va choquer la folie, et aza moko oyo biso tozalaka na ye, tu vois. Et si on dit si, tu vois, donc esalaka pasi, tu vois, et la famille déjà sikoyo nakini kuna na nango aza cas de maladie. Non, aza Kinshasa te. Aza wapi? Aza en France. Na France, oh ok. London Mike. Mike, you tease my French. Nayebi te soki ozocomprendre français, papa Jo. Non, s'il te plaît, ce qui est vrai. Non, yango eza Oh, ça poto. Oh, pardon. Ce qui est vrai que Mike souffre, mais nous ne sommes pas au courant. Boyeba te ndenge, papa? Parce que il nous a pas informé. Non, mais noko aza camarade na bino, non? Ce qui est vrai, la maladie de Mike Framba ici là. C'est bino boyebi. Non te, abengaki biso ke aovoyage, mais alobaki makambo maladi te, tu vois. Papa, nga na douleur ti bomona nga na vandi na kimia te. Zela, papa, ndeni fo abenga bino, biso mo famille toyeba te maladi ya obela. C'est quand mon argent. Ekomi suspect. S'il te plaît. Nga naokoka te. Naokoka. Écoute, s'il te plaît. Mambo. Satiki, s'il te plaît, écoute. Donc, bon, ça akobika. Donc, il sera sur pied dans une semaine. C'est sûr. Obika na ye, obika, abika ezaka maladi, tu vois. Tosambela nde makasi. Soki Nzambe te, eza pasi, fo kosambela. Teni. Tia mobali na baprière. Ebongo oyeba ta oyo mobali na obela. Akobika, maman. Oyeba te loti. Kolela te. Non, ne pleure plus, ne pleure plus, madame, s'il vous plaît, ne pleure plus. Ce qui est très important, tu ne dois pas trop quitter la maison. Rester trop à la maison. Mais ebonga moto akenda kogérer baboutique? Il y a pas que du boutique. Kanga Mike mona. Mbongo aza nango, Kanga. boutique là, ça vaut rien. Ok. Tout ce que vous prétendez là, c'est rien. Non, azobika. Ekovanda ata un mois, 2 mois, etekaka te, donc mbongo ekozanga te. Donc maman, rassure-toi, dans une semaine, ton mari sera sur pied. Papa, une semaine. Parole d'honneur. Bosolola na badocteur. Parole d'honneur. Non, croyez, croyez en nous, croyez en nous, c'est lui qui croit verra là. Voilà. Verra. Kosa.